Bowumisi toyebi te evandeli ya Fabregas eza mabe to nini na ba musiciens. Oza aza très bon. Biso nde ba musiciens tozalaka pressé. Bina file pas azalaki pressé. Te makambo na ye nayebi makambo nete nga soki toswa toswa masolo na biso. Donc président biso ayemba banzembo moko boye te ya banzembo ya bana bana moto te ayemba banzembo moko boye bayake soki oyoki yango mpenza fo oyoka mpenza ke te chamo bo. Na toyebi biso na so président ayemba erapele nga babolingo mwa kala ekufa. Yo ekomi nano te. Ah, moni donc poezi poezi mpenza ndenge aza wana atokisaka biso bamoure na brike donc soki oyoki chan efolela ayebi bien ke naleki ye ayebi bien ke ameka kutu te toyebani toyebani donc nde aza wana ayebi ke akomeka kutu te tu vois ayebi komeka te mpo tokuta deya baémission tobagara deya baguerre bakomba na baémission boye bamona makambo nasala bango na baémission bato baobenga bapele batie bapele en direct na baémission na baafrika tv toleka na bango batv tokuta na bamirador bayebi bayebi na bango eza kaka ke bango baa nde baignorant comprendre. Patrick Beckham azalaki na to azalaki na kati ya label, label na bino mais subitement tomoni a annoncé démission na ye na kati ya label mais alobi atikali toujours villageois, on ne sait pas euh, ojuge yango na ndenge nini. Na ojuge yango mabe te, na ojuge yango mabe te, bamakambo wana aza mwana azali na papa bon makambo wana nga nakokota ngo mpenza mingi te mpo nayebi na bango nayoki kaka makambo mpe nayoki kaka nde booloba tu vois nayoka kaka nde booloba na bamakambo nde booloba mais nayebi lady maître aza aza lady maître aza fierité ya boss na biso maestro Fabo donc euh, akosala mpe non motu deya basali ye déjà azala oyo aza déjà comprendre basala ye déjà azala deya oyo aza déjà papa deya asalakisa ye ke mpo ya pepe fo ozala boye fo tambola na kara boye fo ozala boye fo ozala boye pere deya asala ye. Un réel plaisir d'être là pour vous présenter cette grande mission. Merci à toutes les personnes qui sont branchées en ce net moment. Merci vraiment à celui qu'on appelle le boss Jures Mboni depuis États-Unis d'Amérique, Babi. Un grand merci aussi hein, à notre cordon Hervé Kabamba, Babi, le cordon le plus gentil. Babi, un grand merci, Babi, grand frère propre. Hein, Babi, grand frère propre. Roger Yao Bakamo. Eh, na kati ya États-Unis d'Amérique azala à côté moko na boss na biso Jires eh, Mboni Babi Roger Yao Bakamo Babi un grand merci na Eva Boulogi hein, Babi Muluba moi attends. En tout cas, je suis passée comme na mesana ko yamba bino ba invité de marque. En tout cas, aujourd'hui, je suis avec Singa Fumbwa, obiso toyebi danser makasi na Villa Nova ya président Fabregas. Avec lui nde tokosola makambo etali actualité sur Villa Nova, toyeba nini ezoleka na kati ya Villa Nova. Roméo Mouchen derrière la caméra, tu peux m'aider quand même à prendre mon invité qui est bel et bien Singa Fumbwa. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour. Nasimbeli au micro, hein, ouais, yo simbi bonjour. bana. Bonjour à tous les spectateurs, balanda biso partout dans le monde. Donc, on appelle ça bambote na bande de tous les villageois et les villageoises surtout balingaka biso. Donc bambote na bango, je te salue mon boss maestro Fab, pesa za bambote, sans oublier CG na biso Yves Mboyoyo, je te salue. Donc je te salue toute l'équipe Momba Villa Nova. Bambote na bango, bambote na ya na Roger Bakango na kati ya Amérique. Ok, très bien habillé, ba habillé aspect kitoko hein. Ouais, merci biso toza Villa Villa Mapango, Villa Bambongo, Villa Babebe, Villa Rolata, biso toza Villa tout. Donc so oza na village, il faut ozala vraiment na ozala na ba apte oyo esengi villageois fa azala. Donc biso toza ba villageois ntango na oza na kati ya village, il faut ozala mpe na ba apte oyo esenga faut villageois azala nango. Donc nga na danseur moko boye, danseur international. Oyo changer lelo ba danseur bakoma propre, bayeba mpe kolata, bazala mpe na, basimba mpe ba nzoto na bango, ba vivre mpe bien. Donc eza ba innovation moko Singa Fumbwa ye nango mpe ba danseur. Ba ebele kala ezalaki ba danseur mona bango nde ba bato moko ba négliger. Nde bato moko bakipaka bango te. Mais lelo ekomaki soki nga neti nga singa fuma so natelemi bozeke te, naza nafutelaka ndako déjà ka na Villa Nova. Nzela ndako napemaka bien, naza nasalaka oyo basengi bachanteur to basala nasala. Donc nyo bate ke tomi négligeaka biso mpe. Donc concept mpona bandeko na nga mpe badanser, bamodanse, basala musique, tomi négligeaka te. Donc topesa mosala biso valeur, nde epesa biso ke tozala oyo toza. Ok. Singa Fumbwa, vous savez déjà combien d'années depuis ozalaki na ozali na Villa Nova? Ouais, na Villa Nova nayaka. Nayaka liboso na light music. Ba chéri, tant tobeti poison antidote so yanga nazali. Tozalaka na ba tozalaka na ba vibrateur nde nayaka kolongwa. Bon, nalongwaka dans le sens que na nalembaka mpenza. Makambo moko nde ezalaka kaka batravail basera mpe nazalaki na bomwana to na ndako banda ogangela gangela mama miziki taka tosa papa tosa mpe mare esenga nini, il faut kaka o opemisa no makambo ya miziki, ovanda no na ndako otanga ntiki. Nde napemisaki, navandaki, mais moment ekomaki nde nasengaki, esengaki faut nazongela boulot na nga, na travail mpenza, mpo namonaki musique nde eza cope na nga. Nde mo nazonga sikoyo na kati ya Villa Nova na travail sikoyo nde mo naza. Mais ozalaki na kati ya Villa Nova et puis tant toyo mona Ibrator aye kosala départ, toi aussi olandaki et puis Ibrator. Mais tomoni yo moko kaka sozongi susu na kati ya Villa Nova. On ne sait pas qu'est-ce que oyo eloko nini esalaki non olonga pa Ibrator mpo ozonga su na kati ya Villa Nova. Non, ngai souhait na ngai ezalaki nabeta na kati ya Villa Nova. Ezalaki ndeke baparent banotemelanga mama miziki, banolinga te mpema nabeta mama miziki, bazalaki na mposa na ticket classe. Donc mais nazalaki mpo basenga yaka light music wana, basala biso ezalaka light music, bazali nayaka nazala mpena na mwa moke, naye mpena mwa moke. Donc baseri wana nde esalaka ke bamare baolobela nga nde omonisaka na pema. Ntango ve na ngai yali aye kosala groupe, asali orchestre na ye, nde esenga abengaka nga na telefone, abenga na ya totravaille na bango, babengaka bango na badada, nde nayaka koya totravaille na bango. Mais ntango na travaille na bango, mais kati na nga mpe souhait na nga na esprit na ngai ebanda ezalaka na kati ya village, fo nazala pembeni moko na mayeso, na président nga mayeso, parce que kovanda na ye eza on n'a pas donné à tout le monde ke ozala na ye. Donc kovanda na ye eteyi mpe ngai, donc epesi nga bamakambo mosusu nazalaka nango te na kati ya vie. Donc lelo ke nakomi mpe motu mwa boye, nayebi ke so namoni motu mpasi, moto wana namema motu boye, napesa motu mpe valeur na ye, motu mpe apesa nga valeur eza na kati ya ville depuis navanda pembeni na ye. Donc baconseil apesaka biso bamakambo ata po kuna eza mpena éducatif, donc ozwa na éducation mbala moko. Donc kuna tosalaka musique na éducation. Donc aza papa aoye kolesa biso mama na koma moto okovivre na kati ya société, koma moto okozala na kati ya bato. Donc soki obimi kuna, ozwi mwa maturité te, lobaka oza moto mwa balokaka. Seke biloko wana epai ya Ibrator okutaki yango te? Te, babiloko wana vraiment nakutaki yango te. Kuna ezali nango te, kuna ezalaki te. Kuna ezalaki kaka tosala biso bamusike, mais ngai kati na ngai ezalaki kaka naposaki nabeta na Villa Nova. Projet na ngai, idée na ngai mpe ezalaka nabeta, mais tellement ezalaki bapara balongolaka nga, bazalaki na besoin su te ke nabeta musique, banda napesaka na tike na tike na tike na tike yango. Esengaki nasala nini? Nakata nano bamasolo ya musique, na continue nini, na continue tike. Ntango naye kokata bomo mesengi ke faut nazongela musique, nde mo naya kozongela musique, nde mosuku na siko na Villa Nova totravaille wana. Donc napesi bambote na bavillageois nyonso, tu bavillageois azo balingaka biso, tu bambote na bino. Donc je salue partout, surtout sans oublier mon boss, papa Moelon, papa soin, merci na nyonso tout. Ok, je suis ici avec Singafumbwa nde na annoncaki bino au début nde tosola makambo ya Villa Nova. Mais Singafumbwa, tomeka mpe kozonga na mwa makambo elekaki mwa nsima. Première nini, concert ya Fabrigas na Paris oyo esalaki amema bamusicien tout, mais tosalaki remarque moko, absence na yo ezalaki, c'était quoi? Ozalaki peut-être choix bon choix te mpona Fabrigas amema yo to ndeni? Non, na kati ya orchestre déjà, soki déjà leader assez avandi so na orchestre, c'est que oza na oza utile epa na ye. Eza kaka ke voyage eyaki, esengaki bandeko na biso bakende basala badefendre biso. So esengaki mpe ngai nakende na ngai mpe nakeka kodefendre baoyo batikalaki. Esengaki baninga bakende, bacollègue na biso bakende badefendre biso, nde bakendaki. Ezalaka nango grave te. Biso nde bakongo tokomisaka makambo mosusu ezalaka grave. Voyage mosusu koya mpe batie mpe Singa Fumbu ake abeti mpe concert azongi na Kini. Comprendre? Eza kaka ke esengi baoyo fo bakee basala na mosala. Non mpe ke baoyo bamemi bango wana nde baleki biso te. Comprendre? Mais esengi ke fo bango nde bakende bake badefendre, basaleli mpe mosala na bango bien, badefendre biso. Bomoni concert na Paris elekaki kitoko, tobeti ndule eleki bien, makambo te eleki bien. Tu vois, eza non ke soki ke nga nakende ye te nde kaka ke nga naza soit ta mosusu ke naza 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 cap naza na capacité te, bamema non, naza na capacité tout ya kosala makambo ke bato babeta maboko, bato babina, bato mpe batelema. Donc toza na kaka, donc so bazwi yo de bavai so pembe na ville, non, mpo wana eza village, eza villa réal mpo vanda wana. Donc faut ozala na ba apps nyonso tout oke esengaka ye bosi alingaka. Est-ce que président Fabregas a regretté te ntango atalaka bamusicien na ye wana oyo bakendaki bazonga te, ata regretta te ah, la place ofai natialanga ata Singa Fumbu azala na ye? Non, ekomama, ekomama, aregrette te, aregrette te, parce que ye mpe ntango azalaki na maison mère, si réellement ke ye alobaka ke akima na Poto, ntango mosanga azala oyo ye aza te, tu vois, ye lelo aza leader parmi baleader oyo baomona na Congo, ya parmi ba numéro 1 président na biso. Donc eza kutu ya oganga te, ya oloba te, moko oyebi to biso tu tovandi, toza na kati ya actualité, tu vois. Donc ye moko mutu nde ayebaka oyo ya kosala. Lelo badanse bato to bakendaki, ntango omoni bamaraville ya bazongi, cheftaine na biso etesale esika azali, cheftaine de village Mara, Mara Bastros, ntango azokendaki babeti na babeti concert, bazalaki wana na babwendalo bwendalo, bakomaki na babetaki baconcert eleki bien. Mais bango mibale ntango bazalaki na vision ya bababi ke toza bastar, totambola partout na art wana, yango fo tozonga. Bazongaki, basala nini? Bazongi, bakocontinue boulot na bango. Bao bamona na bango ke mpo na bango soki bakimi na bango, bango wana eza makambo ezalaka nango déjà, comprendre, ezalaka nango bakati bacarrière na bango. Non ke bokokata bino carrière na bino, mais non ke maestro akosila, non, parce que boss aza toujours. Ntango bango bakei, biso toza bastar, bazali bamaraville, baosala baboulot, babwendalo baosala baboulot, babalanciaka baza na baosala baboulot. Biso toza wana, bayaya ebele toza na bango wana, bayaya bamudansa baza na totravaille. Nga mpe Singa Fumba toza na topose na bamasa, tobose. Donc bao bakendaki kaka bango nde baleki te, esengaki fo bakende nano badefendre biso, bake mpe basali mosala na bango, bazongi, comprendre. Mais kokima na bango mpe mo mpe esali bango bien na kokima mbala moko na kobimisa mbala moko single. Toyebi, boyoki yango déjà, Villa babengaka bango Villa Nova El Paris na kokima na kosala single, soki bandinga baeffort wana esali bango mwa bien. Soki kozalaki kolinga mpenza tobeta no mpe mwa tiobo. Te, ngai babiloko wana, babiloko wana mpenza nayebi nanga te, nazoyoka kaka. Baninga basali single. Nakanga mpa masa nanga Muchani, Romeo Muchani, le cameraman na filme biso, nakaka mpa na ye, nakanga so mpona opose nga question wana. Donc chez moi nayoki yango te, mpe naza mpe na batemps olanda bamamba bongo te, comprendre. Nga naza na temps na visuele boulot na nga, natala makambo ya vie na nga, makambo ya mosala na nga naosala, natala boss na nga, makambo nini esenga fo napesa epai na ye mpo asepela, makambo nini fo boss na nga asala epai na nga. Donc nga naotala bongo, nga naotala makambo wana te. Mais quel d'autre papa osala honneur na bino ti mo te ke baosala mpe honneur ya boss Fabregas, bana bakei, mais bakei mpe place mo baopambwama, eza kaka honneur ezonga mpe. Problème te, ye aza déjà formateur, maestro boss na nga aza déjà formateur, aforma, abimisa, asala oyo 10 ans toza wana na kati ya Mimilenge. Boya boyoka, baboyoka, baboyoka bamour amour, boyoka bachamp kitoko, boyoka bapoinson na batidot, bachamp kitoko, boyoka mpena tozongisa bino mpena kuna. Eza mama na formateur. Lelo tout le monde lelo akoma, bakoma kolanda ye. Soki président biso asali boye, moto mpe fo asala, comprendre, tu vois. Donc ye aza formateur, lelo asali, lelo bana babimi, akobimisa bana, abimisa bastar. Nayebi te so na baorchestre mosusu omona bastar bongo babima. Biso na village so oyebi omona bastar, ntango ntango bakombo ntango vraiment mpe bastar. Biso ata biso bato bina toya bastar, toyebani fa yo moko oyebi yo afani na nga Singa Mfumbu, hein, yo mona fan na nga, tu vois, yo motanga nga bandirect na olela nanu na biso kuna posa biso na biso na posa natalisi nde yo te mpo mona ke village, mpo mona village président biso maestro aza formateur, aza mama na formateur, osakana te, c'est ça. Ok, Babi, un grand merci, hein, de big salutations à Eva Bouloji, Babi Moulou, ba solo solo, tozana mobali mbinga. En tout cas, merci à toi. Babi, to continue toujours na Singa Fumbwa. Singa Fumbwa, Tokoti mo makambo ebele, mais pesa biso mwa ndambo na quelques actualités ya Villa Nova. On ne sait pas, parce que Saint-Valentin yango oyo, beaucoup de programmes, bato baobeta ba concert. Biloko, est-ce que vous êtes en train de préparer un concert ou bien boza na préparation ya album moko mpe boye oyo bozoluka bosala sortie officielle nango? Ouais, Villa Nova toza na préparation album du groupe, ebima kala te. Donc ebima kala te. Boss aza wana, basala bachamp mosusu esilaki, mosusu bacontinue, bachamp mosusu esilaki, mosusu bacontinue mpona bavillageois na bavillageoise nyonso tout. Mais mpona programme na biso, toza wana les 12, toza wana na Mimling Hotel mpona kofêter 10 ans ya carrière boss na biso, 10 ans de carrière na ye. Donc les 12 toza na Mimling wana. Bavillageois to balingaka la bonne biso, balela biso, balingaka boss na biso maestro, boya wana topartage, boyoka bandula kitoko, boka miziki oyo Nzambe acréé, musique ya bajeune, musique moko boye ya douceur, musique oyo epasolaka bato mitu, okomi oraisonne mama moso mpo ezala oyemba. Donc na raisonnaka, donc abebisaka na mosala ndemba na ndo na oraisonne bamama moko boye. Donc na babolingo ya kala to elekela biso oyo ekufanga na motu, donc ekomozongisa ngai. Donc boya wana, boyoka ndenge papa Moela kotokisa biso wana na brike toka. Boya wana le 13, toza na Fikine, le 13 na Fikine. Donc toya wana, tous bavillageois, bavillageois na bato tu bolinga biso, boya wana. Bafani mpe asinga fumba, boya wana, totokisa yango ensemble biso nyonso tu. Album moko komona ngo nini? Eza album du groupe, kala te ebima. Maintenant bapesi nini te. Non, bapesi komu te, ok. Après wana toza na après Fiki, le 12 toza na Mimiling, le 13 na Fikine, le 14 na Maluku epa papier epiana. Tokutala wana bana nyonso to Maluku, bavillageois oyo baza na Maluku oyo baza partout, boya wana, totokisa yango ensemble, totokisa yango na brike. Donc napesi mbote na ngai na Eva Mulongi, sans oublier Castro Mundibu. Nayela bino ya trop bambote na bino. Toza na mwa nini, nouvelle moko boye tozalaki tomoni ke non, Patrick Betam azalaki na, tolobaka, azalaki na kati ya label na bino, mais subitement tomoni ke annoncé démission na ye na kati ya label, mais alobi atikali toujours villageois. On ne sait pas, ojuge yango na ndenge nini? Non, nga na ojuge yango mabe te, na ojuge yango mabe te. Bamakambo wana, aza mwana, azali na papa. Bon, makambo wana nga nakokota ngo mpe mingi te, mpo nayebi na bango. Nayoki kaka makambo mpe nayoki kaka nde booloba, tu vois, nayoka nde booloba na bamakambo nde booloba, mais nayebi lady maître aza lady maître, aza fierté ya boss na biso maestro Fabo. Donc akosala mpe. Monika boye, subitement na 2 ans kaka ya contrat, mutake. Non, motu deya basali ye déjà, azala oyo aza déjà, comprendre, basala ye déjà, azala deya oyo aza déjà. Papa deya asalakisa eke mpo ya pe fo ozala boye, fo tambola na kara boye, fo ozala boye, fo ozala boye. Père deya asala ye comprendre mwana soki abi mpeke abima, asala mpe, abunda mpe lisu. Papa omona mabe te, papa apesi chance, apesi nzela akende, mais aboyi te kabi aza villageois. Mais pas de problème, aza kaka villageois. Mabe soki aboyaki mabe, aza toujours villageois. Non, biso toza ya biso wana, biso toza ya biso kaka wana na papa Moelon, totravaille. Donc barépétition na biso kaka nde tocontinue kozala. Bafani to balingaka singa fumba, boya wana, bolandaka toujours bandirect, tota to donc tokomanaka esika toyaka, totokisaka yango na brike wana. Donc mardi tozalaka wana, mercredi, vendredi a live ezalaka wana na répétition, tokɔta, tosololaka. Bao tu balingaka singa fumba, boya, bokomelaka ngai, surtout boye na TikTok na nga, Elvis Kozosinga Fumbwa 1, bozwa nga. Naza mposa bamessage na bino, esala nga bien, bareproche na bino esala nga bien. Bato tu balingaka nga, na chaîne YouTube na nga, bobeti Elvis Kozosinga Fumbwa, bomona bavideo tu eza wana. Instagram na nga, Elvis Kozosinga Fumbwa, bozwa banews na nga nyonso. Facebook, Elvis Koso, bozwa nga Elvis Singa Fumbwa, naza wana. Tokomana, bokomela ngai, tosola baremarque na bino epa na nga. Vraiment, ça se fait du bien ya koyoka bareproche na bino epa na nga, esanga be mpo na continue mpe mosala na ngai malamu. Esika naza pa président na nga, azala mpe toujours na bolingo na ngai na mosala na osala, mpo soki babi lisapi moko elongola acidité, tu vois. Baconseil na bino epa na ngai esalanga mpe bien, encourage ngai nazala mpe na mayele moko boye esika nazali, esika naosala mosala na ngai, nazala na mayele moko boye osala mpo lobi nazala motu, tu vois. Mais tosali remarque moko na kati ya Villa Nova, bamusicien, c'est comme si baumelaka te. Nayebi te soki eza kanga ndenge nasali yango, mpo omona moto aobeta jamais, ata nde tomona misu ba 5 ans kuna, tozomona yango te. Omona kaka pour babina file bazalaki ya Mpo bakei eza nini etya trou te na kati ya orchestre? Ah, makambo wana otuna ngai vraiment na orchestre. Po bino bowumisa bamusicien te, toyebi oh, te. Oh, Mais baorchestre mosusu ezalaka neti baorchestre mosusu neti bawenge muzika maison mais bamusicien babandaki kowumela mwa, ata bamusicien bazalaki bakokende mais babandaki kowumela, mais bino bowumisa, toyebi te evandeli ya Fabregas eza mabe to nini na bamusicien. Po eza aza très bon. Biso nde bamusicien tozalaka pressé. Bina file mpe azalaki pressé. Te, makambo na ye nayebi makambo nete nga soki toswa masolo na biso, otuna makambo ya ngai, makambo ya Villa Nova, otuna makambo ya boss na biso, comment aza na Kini, aza papa moelon, ndenge toprépare badisque na biso ebima, ndenge tona baconcert na biso, tobenga bavillageois baya kozwa 10 ans, c'est la fête, baya bayoka bamoka moka bachanson eza éducative na mito ya bato. Donc par exemple sayemba banzembo moko te ya banzembo bana bana moto te, yemba banzembo moko boyake soki oyoki yango mpenza fo oyoka mpenza ke te chamo bo na toyebi so na so mpo ezoyemba erapele nga babolingo mwa kala ekufa yo ekomi nano te. Moni donc poezi poezi mpenza ndenge aza wana atokisaka biso bamoure na brike. Donc soki oyoki chan efolela, donc ye donc aza donc papa moelon balamba moelon na bula mbala elia bango 3 sac ya makala, deux remorque ya koni, bazolemba te, bazolela kaka kolia konyokwama face baignorant toza kaka. Babi Singa Fumbwa, tolobeli makambo makambo ebele, mais na ngai na pose yo question moko sur makambo ya bapropos toyokaki ya Fally Ipupa. Je ne sais pas, parce que yo mpoza na kati ya monde ya musique, si tu peux répondre aussi, parce que tomoni Fally Ipupa po esali mpe mwa débat makasi. Tomoni Fally Ipupa koloba bapropos, kotenir que non, na kati ya Kin awa to na RDC, batangele musicien nini akoki kobeta musique na can à part ye. Je ne sais pas, yo okai analyse nini okoki kosala na bapropos wana oFally Ipupa teniraki? Te, nga vraiment na ndenge makambo na ndenge babiloko wana, aza leader, aza leader, nga aza nga musicien, naosala carrière na nga. Donc bamakambo wana nga akokota yango te. Je sais que ntango oyamba baleader oyo baza baleader nde otuna bango baquestion wana. Nga aza tout justement mpona osala mosala na nga na orchestre na nga, aza pembe na président nga maestro papa Mwelo, c'est tout. Makambo tel alekaki, tel azongi boye, baleader. Donc nga makambo wana nalinga mpe olanda, nayebi yango mpe te, nalandaki yango mpe te, natali yango te. Ta sikoyo ye moko olobi, nga namoni yango te. Nga justifiaka likambo parce que mo tant toleka émission, il y a beaucoup de gens oyo baa na partout dans le monde baolanda biso, surtout donc nga naza na villageois, bavillageois baotala biso, en plus boss na nga mpe baotala, CG na biso Yves Mbuyu baotala, donc orchestre na biso momo baotala, mpesi village momo baotala. Donc ntango opozanga baquestion na oswana na oyo take moto ya mayele, take moto ya bwania, ye aza leader. Makambo wana jour okoleka émission ya baleader ndo tuni bango, baleader baojustifie selon bango. Nga so tuni nga propos bamodansa na biso ya Congo, nde na bandi soki odétartike oyo selon biso wana mpo eza cope na biso tosalaka awa, mais en dehors ya bamakambo wana, donc nayebi mpo natala yango mpe te. Nga justifie ya likambo fo natali, namoni na misu. Après ntango soki nayebi miso batuni nga nini, nakoyeba kose défendre, kosola selon oyo nga nayokaki, oyo natalaki mpe namonaki. Mais namoni te sikoyo nakoloba nini, na répondre sikoyebisanga. Babi, nous sommes ici avec Singa Fumbo, Babi, danseur à makasi na kati ya Villa Nova. Bon, moi même ma réponse na c'est avec intelligence. En tout cas, Singa Fumbo na nga oyo meka un peu kotangela nga moi quelques danseurs au mona ki babi na makasi à part na Villa Nova. Eh, quelques danseurs au mona ki babi na makasi, babi na bien ba osala misala na bango kitoko. À part na Villa Nova. Ba danseur, o babi na makasi. Na ba danseuse. Donc à part na Villa Nova. Ouais, toi na Maraville ya Bastros, a meilleure danseuse na Congo. Danseuse moko aleki aleki tous les danseuses babi na Kini. Toza na balance ya Kazege, super danseuse, abina fort, moto aleki na Kini ate. Toza na Bwendalo, Bwenda, hein, toza na Bwendalo, mwasi ya pembe Bwendalo. Donc ye kutu la patrona, eh, bakenda kenda bazonga zonga. Toza na ba na toza na ba Igor Zembe, toza na basinga mfumbu bacharge. Est-ce que oyebi ke yo bomi question nanga na bino à part na Villa Nova? Toza na ba masa na ngai Evariste pa Ferigola, Pacheta Evariste Bifalo, baza super, nalela bino fort. Ebo epai ya Robino Mundibu? Kuna. Naza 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 na danser kuna te, natalaka na danser kuna te, natala. Wana mosusu akomi kuna sanga ya libumu boye, kombo kuta ekimi ngai, nani, mbolongo, kombo ekima ngai. Yo oyebi danser wana te? Oyo abina makasi oyo, est ce que oyoka kulumba? Nga banzembo wana nayokaka nde oyebisa nga, natia na nga banzembo wana ka te. Lelo partout dans le monde bato baodenda: "Otambolo, otambolo, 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 dende." Otambolo, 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 dende, alo tambolo, dende, otambolo, dende, dendi, otambolo, dende, otambolo, dende, dendi, alo tambole yo, otambole yo, otambole yo, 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 yo. Donc ça, tu marches, tu marches, tu marches, après tu dendes. Yo, tout le monde va dende. Soki tina balemba, oke na batete, oke partout, omonaka bato tu baodenda. Donc biso toza bato moko topesi, topesi président na biso abanda kobinisa mokili, banda abanda abinisaka. Donc ana seka kobinisa mboka, okoka te. Biso kobinisa mboka ekoma momesano, tobinisaka kaka. Lelo tout le monde bato baodenda, tout le monde bato baodenda. Nga Singa Mfumbwa, j'espère yo oyebi bamudansa. Togangaka, tolobaloba, me toyebani to tokutana ba TV, tolekaka baémission, tomonanaka, bapanzeli biso bato andobina, toyebani. Oyo mpe navandi boyebi ke te. Singa Mfumu na ngai, danser moko te na kini nabangisaka nga nde nabangisaka bato, mpo nga nabangaka danser te. Nga so oye, okomona na odemonte yo, mpo nayebi kope makasi. So batie bino mpena match mpenza na oyo ya Robino Mondibu mpenza, ye atelemi, atiki bilamba nde atika, alongoli libumu polele. Singa Fumba koto batie, koto kulumba, koto batie dendologie. Donc yo seke omoni yo opanza ye. Ayebi bien ke naleki, ayebi bien ke omeka kutu te. Toyebani, toyebani. Donc nde aza wana, ayebi ke akomeka kutu te, tu vois. Ayebi komeka te, mpo tokuta deya bémission, tobagara deya baguerre, bakomba na bémission boye, bamona makambo nasala bango na bémission. Bato baobenga bapele, batie bapele en direct na baémission na baAfrika TV, toleka na bango ba TV, tokuta na bamirador, bayebi, bayebi na bango. Eza kaka ke bango baa nde baignorant, comprendre, baignorant. De faut tika baignorant ya genre bazaleli, comprendre. Mais nga naza mudasa, nga naza mudasa ntelo, mudasa ntelo, naza mudasa moko boye. So natelemi na bango, mwa différence yo mopena mona peyake différence, mpo nga na villageois, navandaka pembe na papa Moelon. Donc so na ye, bango baye oyo ozoloba na baye, nga na ye omwa peyake te, mwa boye omwa peyake baza na se, oza comprendre. Ouais, toza wana, totravaille. Bafani tu balingaka Singa Fumba, nalela bino fort mingimingi. Nga nalingaka mingi mosala, tosalaka mosala. Merci mpe na bandeko na ngai nyonso tu bakomelaka ngai, sans oublier tous les intellos de Singa Mfumbwa oyo bakomelaka ngai. Les intellos de Singa Mfumbwa, je vous aime beaucoup. Napesi mbote na Lili Bafossette, babon séjour ici na Congo Kinshasa. Bambote na ngai na, sans oublier Dora Delix, Dora Delix, Rigo Kiyama, hein? Rigo Kiyama, napesi bino bambote, sans oublier chef na biso Yama, Yama ya machine, grand doumer ya mboka, meilleur doumer na Congo, avandisaka tempo. So avandisi tempo boye, Singa Fumbu odendaka, aza wana apesa makambo. Donc jete taka obebisanga moto, okomisanga kiole so na obina. Donc bambote na bino, sans oublier Pepe, babi Pepe, babi charge nyonso tu ya kati ya kauka esika Singa Fumbu afutelaka. Donc Pepe, balobi maseki te, babi moluba moko aza capable. Taka akulaka na car, apemaka sikoyo kitoko. So ye mpa na ye, nzela eza te, oleka te, oleka te. Ewa yango Pepe, fo yebaka ye, fo yebaka ye Pepe, prête de prête. Babi naza mpe déjà awa epa prête Pepe, babi fo toyeba oleo, fo toyeba o vraiment. Ouais, Pepe aza, Pepe aza, ye asalaka baje te, ye mpena aza charge. Donc taka ntango abwaki tous les villageois, bato tu baotala, balanda so bamona Pepe. Donc charge, charge na biso, sans oublier ve nanga Bruno, ve nanga Bruno ya bandeko ya sœur, ya sœur na biso Maravie ya Bastros, Merveille ya Mado, Maravie ya Bastros. Napesi ve Bruno bambote. Oh, aza meilleur te yaya nabi yebi yo, yo yebi Merveille ya Mado te. Nga na journaliste, oko poser la question, c'est à moi de te poser la question parce que c'est mon émission. Pas de problème. Siko tu sais que yo nde oza boye, ata natangeli yo te, ata nalobeli yo te na Congo awa. Soki batuni yo ke meilleure danseuse a na Congo, yo baloba baloba te, otanga Maravilla. Maravilla so atie bato mo bazala na memlingi wana, babeteli photo, batie meme, oluki danseuse mo batia mwa Maravilla, otondisaka na aza danseuse na succès te, yaya. Nabolanga nakoma nanga lokwa vieux journaliste, musicien, poser question azangi na réponse opesa. Nabona nakoma nanga kwa vieux wana, pesaka message ya suka, parce que nous sommes arrivés déjà à la fin de notre émission. Message ya suka, bavillageois, bavillageois to balingaka biso. Donc toza wana, rendez-vous à ne pas manquer. Tokutana na bino le 12 na Memeling Hotel, le 13 toza wana na kati ya Fikine na foire, boya na Fikine. Le 15 toza na, le 15 toza na Maluku epa Papi Epiano. Donc boya wana, totokisa yango na brike na bafani balingaka nga singa fumbwa, bamasa na nga tu baa na Maluku kuna, kotaki nkole kuna. Boya, boya ovivre singa fumbwa live, totokisa yango na brike. Boya ovivre la bonne musique. Donc 10 ans, c'est la fête. Donc 10 ans ya carrière ya boss na biso. Donc ezala te, ezala te. Donc 10 ans ya succès ezalaka epa papa Moelon, maestro Fabo, papa Moelon, charge ya baleader. Donc boya wana, boya ensemble, tokutana na bino, totokisa yango ensemble, tomonana, tozala wana, bokala bonne musique, bozwa badanse ya bien, baspectacle ya bien, babiloko ya bien vraiment. Yo moko mpe na invité oyo na Fikine, yaka. Nazala na, totokisa yango kaka na buki ndenge moko oloba, totokisa. Mais malheureusement ndenge nayeba mambo obina te wana mpe nde bozwa ngai te place wana. Un numéro de contact oyekolisa ngai ase na okoma mobini makasi. So oza numéro de contact bien, oza na besoin ki bato bazwa yo na peut-être na Facebook, bien na numéro contact okopesa po to se séparer. Ouais, numéro na ngai yango wana naopesa bino, bozwa bakaye, babiki, batie maboko. Mais nazala na ngai, naza na ngai motu ya eloyenge te. Tokoma na malembe malembe, bopesanga baconseil, babêtise te, mo baconseil ya bien, tosolola esala epa na nga singa. Ça se fait du bien ya bino bafani na nga na bavillageois surtout oyo basala nini, oyo balingaka biso, oyo to baa na mposa, balukaka singa fumbwa. Tozwa singa fumbwa, ozwa nga te. Numéro na ngai yango plus 243 ya Wili Musheni, hein, ya Wili Musheni, 081 22 51 821. Donc plus 243 81 22 51 828. Donc bokomela na WhatsApp na nga 821. Donc 081 081 22 51 821. Bocomprendre nga, bokoma, bokomela nga na WhatsApp yango, tosolola, todéveloppe. So bozwi nga na WhatsApp te, boyemba mo na Instagram na nga, obetika Elvis Kozosinga Mfumbwa, bozwa ngai, ou bien na chaîne YouTube na ngai Elvis Kozosinga Mfumbwa. Email na nga Elvis Koso Albert gmail@.com, bozwa ngai, bokomela ngai obe boye mpe na chaîne YouTube, na chaîne YouTube na ngai Elvis Koso Singa Mfumbwa, Facebook Elvis Koso, Elvis Singa Mfumbwa, bozwa ngai, napesa bamessage na bino, tosolola. Donc esala nga bien. En tout cas, merci Elvis. Takutu Elvis eyenga ya kuna bina bengo na komo na manini. En tout cas, merci Singa Fumba pour la disponibilité na yo vraiment. Yeah, merci beaucoup. Ouais, merci. Beza musala na biso, bino pe ba pona biso, biso ba pona bino. Tango esengi tomonana, to développer, to travailler. Yango sengi tomonani bo to travailler parce que bato pe balanda biso, bazala courant na makambo. Moi message yo pesali bango mpe bien. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Merci à notre boss Jirès Mboni depuis États-Unis. Merci à notre cordeur Hervé Kabamba. Merci na Espace Oyo, Espace de Babi chez Mère Ange. Eh, Babi chez Mère Ange, en tout cas, merci à toi parce que y a Babi espace qui toko. Donc, soza na en face, il y a na Kauka, face, il y a école de navigation. Espace chez Mère Ange, wana olia qui toko komela qui toko singa fumbo avant na wana Babi. Merci na Eva Bouloji Babi Mounou ba tongo. Yazane côté na Ntumba. Babi Romeo Mouchani qui était derrière la caméra, merci à toi aussi. Quant à moi, je vous quitte, mais on se retrouve prochainement, même chemin avec un nouveau numéro. Bon, s'abonner massivement et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Bah, j'aime na bino, bah, commentaire na bino. Et ça, la bien. Tout ça, l'émission, moi, commentaire, moi, aime. Ata pe yo ba ona lingaka na nga chaîne na te, na lingaka na journaliste na te, nga na lingaka otia biloko na, je n'aime pas là. Na lingaka na mona, ça la nga mo ba bien. On se retrouve prochainement. Bye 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 bye.